tozali kosenga to batela bazamba na biso po na venir ya baimboka ya bana na biso mai pe ko batela mabele pe ko sunga bana kotanga soki lelo naza ko parvenir ko loba mo français ba professeur bazali baza ko bima a parti ya mboka na ndeba mboka na biso ba batela ki mboka na biso. For many decades now, when it comes to conservation, there's been this misguided idea that human needs and the environment's needs are in total opposition to one another. But that kind of thinking fails to take into account the difference between the mass consumer culture we have in the global north and more modest subsistence lifestyles that you see in the south or in rainforest communities in the Congo Basin, for example. When you speak with communities in the Congo Basin rainforest, you will soon understand how much they value the environment and how much they have nurtured it for generations. And that's precisely because they are the people who most depend on these resources for their livelihoods. Siti sacré na biso yangoyo. Bisika oyo bakoko batikela ka biso yango oyo. Ezala meme epidemie eye, ezala likama mabe elingeya na mboka toyekolela awa makambo wana koleka pamba ekosalima lisusu te. Awa bakataka bilanga te, ezali esika moko ezali sacré. Awa bana mike bakotaka awa te. Banzete oyo koya komeka omoni bino mako boni mke mboka ezaka pembeni awa. Omoni awa bakati eloko moko te. Koya koluka soki bomoni okoya bapapi mwa nzete kuna wana ezaka kakisi po ya kosalisa bamaladi na biso mosio tobelaka. Que chez les Basengele, la forêt c'est la vie. On ne peut pas répéter, c'est la pharmacie, c'est la banque, c'est l'hôpital, c'est tout, c'est vraiment la vie.